Bapolisier nde bali kobuka bango boye pana, olobi nini? Bon, ata moto atelema ye leta, atelemaki moto atongi ndako na balabala ya leta, eza likambo te. Ifalaka kotosa kaka leta nde azoloba kaka. Merci beaucoup bana membre, bandeko balandi ya podcast télévision. Bomoni ete bakobuka la pulusu, omoni ndenge bali kolongola yango. Bino moko boali komona ndenge makambo ndenge eyali koleka mpe kotambola mwa kitoko. Bomoni ete kuna bureau wana, bomoni loi eyali kaka be loi, loi eyali kaka be loi, il faut tosa loi. Tala nanu bureau ya la pulusu, balongoli yango. Ah, mais esalaka moto, esala mpasi po toa bato omona awa ebele nde baza boye, bakomi papa lopango, mama lopango akomi locataire. Mais kasi ayibaki leta. Nga bomaka moto. Papa, tosepeli mpona opération. Ya biso yango oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by way do I begin, 'cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka, na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi. Matono mingi bana membre, bandeko balandi ya chef Nzamba Nzamba. Tolenge te nakotalisaka bino na ya biso podcast télévision tolenge mwana mboka tata mokonzi azwi ete likanisi ete akobuka esika ete bayibaki be leta, esika ete bazwaki mwa partie ya leta. Yango wana omoni ete bakolungolaka me bato mingi ete bokomona manaka ndenge ete bali kobuka, ndenge bali kosimba, bokocommenter, bokoloba no te basignalaka bato. Bomoni ete tata mokonzi ye moko azalaki awa, ministre Léon, mwana mboka Léon aoki mawa ndenge Montréal Josue Mbungu. Bomoni be ndako oyo yali ndako moko ya motuya, etongami mwa bien, etongami mwa bien te, etongami be malamu. Tata aleleli ministre Léon, alobi no te, botikela nga temps, nga moko nabuka yango. Bomoni denke etelemi boye, bomoni denke etelemi boye, denke ezali awa. Soki ekoti, ekosala be mwa mosala nango yali be kobuka yango. Bana membre, tokosola mpe na bandeko, bayoka baloba mpona bali kobuka. Ezali be kopesa be epasi. Babandi wana, bomoni papapa ekwei baye awa. Ministre baleyeli tata mokonzi, ministre Léon atie bien na se, ndenge balobaka mwana mboka atia na se, atie na se, apesi bango temps balungola-lungola po ete bakweyisa. Mais lolenge wana ete bana membre, tokosola mpe na bato baloba lolenge boni makambo ndenge nini ekoleka, ndenge nini ekotambola. Tosola mwana population ndenge nini tokoloba, ndenge bokoyoka. Tozali awa na dek bango kola mwa makanisi be kitoko mingi. Mbote mama na ngai. Mbote. Mbote. Mbote papa. Bonjour, ça va? Oui, papa. Mekano koyebisa biso, mwana mboka atiki mwa temps, atiki mwa temps mpona bobuka te. Kobuka promesse. Nzela ezala monene, nzela ezala monene, nzela efungwama quand même, quand même bon, quand même bon. Po bato mosusu bali kolela note eza mabe, omoni moto. Nzela ya leta te, so baboki bango, problème eza te. Mais sikoyo awa, sikoyo ti ndenge ezali awa, mwana mboka Léon atikeli papa temps mpo na ye moko ameka komitika kolongola, atikeli papa temps lolenge na oki. Awa bon, so batikeli temps, c'est pas grave, ti bamardi bakolongola ye, eseloko te. Bon, sikoyo wana, sikoyo likanisi wana, koloba nini na badiaspora bali kolanda biso na manaka masolo mpe mabina? Balobaki ete no te, leta atikaka temps te, leta yakaka bukaka, okoloba nini? Aza leta, leta aza leta, oyo esalami esalami, leta eza leta, problème eza te, leta eza leta. Merci beaucoup, merci. Mwa liloba mpe na bandeko oyo tokoki kosolola na bango. Mbote tata. Ouais, mbote chef. Omoni be lolenge boni yo mpe awa mpe babuki bino? Ouais, biso na babuki biso te, biso toza balocataire awa, tooteka nsima yango nde tozelela. Mais esala mwa bien ke soki bapesi koloboro mwa ata 2 jours, ye moko aluka baingénieur na ye, bata ye na ndenge moko ya normal, mpo boye mpe tozosepela. Oyo leta azosala eza bien, mpo ke mboka na biso baembouteillage ediminuer. Ta bazofungola boye, ezosala biso nyonso tu esengo. Malgré tout azolela mpo mbongo ndenge adépenser, mais ntango ozosomba mpe, faut oyeba limite ya leta, faut korespecter yango. Ta toza bato, à la longue nga soki nasombi, napusani kuna, lobilobi nazoyeba te nini leta azopréparer, na osubir conséquence na ngai. Oyo tu eza lisumu, mutu na ye nyonso azofuta masumu na ye. Mais bame kotikela biso mwa temps awa, baingénieur baya bata ye, esala mwa bien vraiment. Merci beaucoup na makanisi na yo, mwana mboka. Lolenge toyei kotambola mpe, ndeko, mwa liloba na yo. Liloba eza te, mokonzi. Ah, liloba eza te, oye kaka kotala lolenge ndenge nini baobuka. Toyotalaka nde baobuka te. Bosco, okoki koloba maloba nini na bakonzi? Maloba epa bakonzi, maloba ekozalaka ke babuka, babongisa. Eza te babuki, batiki boye, mpo mboka na biso ezala mystique, babukaka, babongisaka te, mabende yango wana. Merci bana membre, totambola koswana bino elongo na ya biso Podika Télévision. Biso na biso na biso, suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali, mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, 'cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living, ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bongo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo, nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya balayama, bana bilaka na ndima, kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali, mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, 'cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living, ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bongo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo, nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya balayama, bana bilaka na ndima, kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata. Esengo na ngai ya libela ah. Moninga na ngai ya motema ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo. Don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? Cause eleki mingi, likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Ah, bana membre, bandeko balandi ya podcast télévision, bomoni ete bazolungola hangar oyo, lolenge ete bakweyisi bakonzi, bakweyisi, bazobengana bamama oyo. Bamoni bamama baza koprécipiter déjà, bakolongola biloko deya na lombango nyonso mpona ete babuka bango, babuka, balongola. Lolenge ete mwana mboka Daniel Bumba abetaki mwa sete na ye, lolenge ndenge alobaki ete Kinshasa eyali kobonga elongo na ministre Léon, batelemeli vraiment, batie mwa sete, balobeli mwa likambo wana vraiment. Bana mambo ya bandeko balandi ya podcast télévision wana, ete namoni ete na liso kuna ete bato bazali kotala biso, ete na mikili ya poto bato bali kotala biso, na mikili ya banoko, mikili bisika nyonso to bozali. Nabosani te ye moko boss Roni Malundama, Yaniki Malundama, Jeking Malundama, bali kolanda mosala ndenge eza kosalama awa na kati ya podcast télévision. Yango tenga bino chef Nzamba Nzamba, le grand mbokatier. Nalobi ete nakotika te mabele ya bakoko babebisaki yango, mabele ya bakoko bayibaki yango be mingimingi. Yango ete bakonzi ya mboka bazwi mwa ndingisa wana, bazwi mwa décision wana oyo na lifalanse décision. Bazwi décision wana ete balungola, ete babuka yango. Omoni ete bakotika, bomoni ete bana mama kotungisa ete embouteillage esalamaki mingi, embouteillage ezalaki mpenza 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 mingi mpe makasi mingi, etungisaki bato. Kaka bino mo, kaka population boali kofinga bakonzi ya mboka oyo no te, bayebi be mosala te, bayebi te bakoki kosala baroute oyo eza nini te mpona ete banini eleka. Yango ete bazwi makanisi mpona ete bamoto ezala te. Avant basala baroute wana, balongola ete bato ete babombaki nzela, bazwaki nzela, nzela ekomi ete moke, nzela ezala mwa kitoko te. Yango ete bali kobuka, bali kosala mosala moko ya malamu, kolandisa ete lolenge ete ndenge bali wana. Tokosolola mpe na bato, bokoyoka vi na bango, ndenge ete babuki, ndenge ete esali motema mpasi, ndenge ete bakokweyisa. Eza vraiment kokamwa mingi. Mwana mboka Josue Mbungu na matalatala meke ete kolakisa ndenge ete bato ete ndenge bazali kokima, ndenge ete bato baza koprécipiter, mpona ete bandeko balandi ya podcast ete batielaka baboye na biso, batielaka be biso motema mingi. Makambo ete ya koleka véritable ndenge elekeli, ndenge mpe ezali be kokendela. Yango toza na bino na kati ya podcast télévision. Bana membre, chaîne oyo ezali chaîne moko ya actualité, chaîne moko ekolakisa bino ete culture ya mboka na biso mpe nyonso tu ya mboka na biso yali be kitoko mingi. Bana membre, toza na bino elongo na kati ya podcast télévision. Awa ete bandi kolongola mwa moko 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 atikali wana. Bomoni azali mpe kaka kolongola longola mpona ete balongola batole. Nde tokolanda bino, botala ndenge bali kobuka, nde tokozonga na bino makambo esengeli mwa nsima. Napesi un grand merci na bino nyonso tu. Toza mwa penepene na bino elongo, nyonso tu ya libe koleka mwa malamu. Totala ndenge bali kobuka, ndenge ete bali kosala mosala mpona nyonso tu eleka malamu na kati na biso ya biso podcast télévision. Tokotika te, tozaka na bino. Mosala ebandi wana, ete moto ete akomata na masini. Bomoni ete akomata na masini wana mpona ete akweyisa, akoyebisa bacamion ezonga mpona ete ya baluka. Azali vraiment na masini, ali kokota mpona kozwa masini, kotambwisa yango mpona kosala mosala oyo esengeli, lolenge esengeli. Bana mambo, bomoni ete eza eloko mwa kokamwa, ndenge ete bato batelemi telemi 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 telemi. Eza vraiment mpasi mingi, mais tokosala koboni toza na mposa mboka ebonga, mboka ekende mwa malamu mingi. Tolanda na bino ndenge baali kobuka, nde tokocontinuer, nde mpe bato mpe bakoloba. Toza na bino na kati ya podcast télévision. Bato. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali, mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? 'Cause eleki mingi, likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele, Nzambe Tata. To tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali, mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? 'Cause eleki mingi, likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele, Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali, mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? 'Cause eleki mingi, likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele, Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali, mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? 'Cause eleki mingi, likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe Bazali kobuka bureau wana ya la pulusu. Bomoni bapulusu mpe bali mwa kolengela mpona ete kolongola mwa biloko na bango. Yango moni leta alika leta, la pulusu mpe azali mpe komilengela, azolungwa. Sikoyo yo, sikoyo mutu nyonso, yo sikoyo mutu pamba ekoloba mwa nini? Mbote tata, ndeko, mbote, boni? Pepe na ngai, naloba na ngai te. Ah, mekano koloba ndenge bali kobuka na bapulusu, bomoni yango be ndenge nini? Epai na ngai, makambo wana na ngai nakokota makambo ya leta te. Ah, mbote tata. Mbote papa. Apa na nga bandeko ya podcast bakolanda biso, mekano koloba ndenge bakobuka mpe bureau ya la police wana, yo kotuni omoni mpe omoni yango mpe lolenge boni? Bon, nasepeli puisque nazomona place bazobuka. Eloko ya liboso bazobuka, après kobuka tozomona mur ya sika, mur ya sika oyo ya kala wana limite na bango. Ça veut dire batiki mur na bango, bakoti sikoyo na espace ya l'État. Nde eloko moko nasepeli nango, puisque nazali koloba oyo l'État aza na sali kobuka bandako ya bato, mais ntango namoni sur place esika oyo azobuka, mais azobuka clôture ya monene ya kala eza kuna, mais bakoti nde sikoyo, bakoti na terrain mosusu. Nde eloko esali esepelisi nga. Donc wana epano Kinshasa vraiment ezobonga kitoko. Kinshasa ezobonga kitoko, mais na eloko moko na regretter. Mpona nini? Puisque tozali kozwa bagouverneur oyo bazalaki na mposa ya kotonga mboka te, mais Bumba ye vraiment, Bumba atalisi ke en tout cas aza na mposa ya kotonga mboka. Mais eloko moko nazosenga na Bumba eza nini? Finissage, asisaka mosala, puisque azobuka mpe bandako ya bato, mais sikoyo bandako ya bato oyo azobuka, espace wana ekotikala vide. Mais eloko mosusu nazosenga na gouvernement oyo bazobuka bandako sikoyo, basaleté wana batika te, baye kozwa basaleté, bakombola, bakombola, balongola basaleté, puisque bandako oyo etikali wana, basaleté wana etikali, ekoprovoquer mpe kuluna, puisque kuluna mpo bakobanda mpe kovandela bato kuna, kobotola bato biloko oyo kobomama kaka na bandako wana. Sikoyo nazosenga ke gouvernement balongola mpe saleté wana, bamema mpe ndenge babuka, bazobuka, baye mpe na bacamion, balongola mpe saleté. Merci papa, merci. Bana membre ya bandeko balandi ya podcast, boyoki maloba ndenge papa ndenge alobi. Petro, mbote. Mbote. Olobi nini mwa avis na yo? En tout cas na avis na nga nde nasepeli ndenge papa aye kosala mosala ya kitoko na kati ya mboka. Vraiment tozalaki sûr te ke non, mosala ekosalema, mais awa sikoyo tokomi sûr mpo mosala ezosalema na kati ya mboka. En tout cas papa, félicitation, mosala ya malamu papa. Bamboka etongamaka bongo, moto ya courage. Vraiment tofélicité yo papa, mosala ya malamu na kati ya Congo. Est-ce kolandisa boye, komona mpena bapolicier mpe bazolongola bango epai na yo, esala obe lolenge boni? Non, ezali loi déjà epesami déjà, baviole loi quand même. Bango moko mpe bato ya l'État, bango moko mpe la police bazali constat ke non, batongami na kati ya nzela ya l'État, mpe bango moko mpe baza baleta, baviole nde loi. Yali mwa bongo. Merci, merci bandeko. Wana toali kozwa mwa bato mpe basolola mwa moke moke ndenge ete tokozwa na bango. Mbote tata, mbote. Mbote. Ah, mekano koloba avis na yo, esali be lolenge boni ndenge ete ebali kobuka? Bon, tosepelaka nde komona bakonzi bazobongisela biso nzela, nzela mpe efungama, baembouteillage ya entre Peto Congo esali nini, ediminue nanu, parce que tomoni bandako ekoinse nzela makasi. Eza mpe malamu nzela esali nini, efungwama kaka. Ok, sikoyo wana sikoyo tomoni kolandisa ete bato mosusu bali kotelemela leta, mais kotala ete bala mosusu bapolicier nde bali kobuka bango boye, mpana olobi nini? Bon, ata moto atelema ye leta, atelemaki moto atongi ndako na balabala ya leta, eza likambo te, ifalaka kotosa kaka leta nde azoloba kaka. Merci beaucoup bana membre, bandeko balandi ya podcast télévision. Bomoni ete bakobuka la pulusu, omoni ndenge bali kolongola yango, bino moko boali komona ndenge makambo ndenge eyali koleka mpe kotambola mwa kitoko. Bomoni ete kuna bureau wana, bomoni loi eyali kaka be loi eyali kaka be loi, il faut tosa loi. Tala nanu bureau ya la pulusu, balongoli yango. Ouais, balongoli yango nyonso to elungwe, mais moyen kosala mwa nini mosusu ezali te. Tala kaka, mais soki yo moto oza civil, oza moto normal, ntango ete bazwa koya wana mpona ete kobuka, mitosa, tika mpona oyebi be leta mingi, leta alaka be mwa lokola yo wali komoni mwa lokola moko moto ali kokipi yo te, mais mokolo akolotela yo, aleli yo vraiment nzala, omoni akobuka. Omoni ete bandeko toza awa na entrée Peto Congo, bomoni ndenge makambo ndenge eza kosalema, makambo ndenge eza kokendele, ndenge bali kosala mosala. Napesi longonya mingi na mwana mboka Daniel Bumba, lolenge ete ali kosala mpona ete Kinshasa ebonga, kini ebonga, makambo ezali kotambola kitoko. Napesi mpe merci mingi mpe longonya na ministre Léon, touti mpe kozala na ye awa. Napesi yo vraiment mbote, vraiment makasi, ministre Léon. Mbote bisika ozali, bisika ozongi, kende be malamu. Biso tokontinue mwa mosala awa ndenge eza kokende. Bana mambo, tozokontinue kaka ndenge bato bakoloba mpe ndenge bato bakopesa ba avis na bango. Eza kitoko mingi ndenge esengeli wana. Bali komona ndenge bali kokata. Mbote, ndeko na ngai, mbote, mbote. Kopesa no avis na yo lolenge bao ali koyoka soni mpo naloba yango. Toali kosolola na bando. Mbote, ndeko, avis na yo eza nini ndenge bao? Mbote. Mbote. Avis na yo eza nde nini lolenge baobuka? Mpo na ngai, eloko aloba eza te. Mona asaka mosala na ye, leta asala mosala na ye. Otalaka na miso. Otalaka na miso. Ya libongo. Mbote, tata, mbote, boni? Malamu. Avis na omoi ndenge nini ndenge bali kobuka? Bon, la loi reste la loi, hein? La loi reste la loi. L'État, quand vous voulez construire, il faut vous renseigner, ok, na cadastre, oyeba est-ce que place oyo nalingi natonga eza bwana, eza ndenge wana obe ndenge wana te. Une fois confirmé que esika wana eza loti mpo ezala otonga, otongi. Mais si tu vas comme cela sans consulter le service ya cadastre, mais voilà les conséquences, c'est ça. Bon, il faut assainir la ville, hein. Ok, mais la ville doit être assainie. Bandeko mosusu bazolela, bamonono te leta asali bango mwa mabe mingi. Non, écoutez, nous devons quand même respecter les normes. Partout, il faut que la norme soit respectée. Ils ont construit anarchiquement. Maintenant, l'État est dans son devoir, hein? Eza pasi parce que moto aza, comment dirais-je, atie bambongo mingi, mais il fallait alors, avant atonga, s'informer na service attitré pour que babiloko ya boye ezala lisusu te. Tozosepela te, mais la loi reste la loi, hein? Merci beaucoup, papa. Bana mambo ya bandeko balandi ya podcast, bomoni ete kuna ndenge bandeko te ndenge bali kolongola toujours. Mbote na tata wana, bomoni ete ndenge bandeko bali kolongola. Mbote, tata na ngai, boni? Bien, père. Longonya na yo, okoki koloba nini? Tala, bakobuka, bafungoli yo nzela. Ah, mais esalaka, esala mpasi po toya bato. Omona awa ebele nde baza boye, bakomi papa lopango, mama lopango akomi locataire. Mais kasi ayibaki leta. Nga abomaka moto, nga abomaka moto. Mais sonesi embouteillage ekomeli bino kaka bino moko kaka. Bali koloba leta ali kokipe makambo te. Te, population nde ekomi ebele, population vraiment eza ebele makasi. Embouteillage ya Congo eti akosila te, wana ma vérité. Dega population tokomi yango te, wana na bi vérité yango wana. Embouteillage ya Congo etika na kosila te. Oyo to basala ezaka motema mabe. Motema mabe. Mpo na nga. Motema mabe. Mpo na ngai, nasepeli te. Merci beaucoup, merci. Bana membre, toza na bino na ya biso polika télévision, tokokontinue kaka masolo. Tata na ngai, mbote. Bazali wana bakoloba na avis na bango nyonso to lolenge ete bakopesa mwa mbela na bango ndenge makambo ndenge eza kokendele. Na ya biso podcast télévision, toza na bino, totike bino ete botala lolenge ete ndenge bali kosilisa makambo mpona ete eleka malamu. Tokozonga, toza na bino elongo. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali, me kondima ekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? 'Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele Nzambe Tata. Esengo na ngai ya libela ah. Moninga na ngai ya motema ah. Matoi eyoki, miso emoni mingi ya koloba. Yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondima ekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by way do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni. Ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela ah. Moninga na ngai ya motema ah. Matoi eyoki, miso emoni mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emoni koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondima ekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by way do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni. Ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela ah. Moninga na ngai ya motema ah. Matoi eyoki, miso emoni mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondima ekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by way do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni. Ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela ah. Moninga na ngai ya motema ah. Matoi eyoki, miso emoni mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani mingi ya koloba eza te. Touti mosika. Matoi eyoki, miso emoni mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo. Don't have to wait till tomorrow. Mpo tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? Cause eleki mingi, likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyembisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka, na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele, Nzambe Tata. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo. Don't have to wait till tomorrow. Mpo tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? Cause eleki mingi, likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyembisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka, na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele, Nzambe Tata. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo. Don't have to wait till tomorrow. Ah, merci bana membre wana. Bomoni babuki la police po ete ekangaka bamoto yango. Omoni population lolenge ndenge bazotala, ndenge bakotala bapolisier batungisi bango mingi na bamoto na bango mpona mwa kozwa mwa mosolo, surtout bana ya wewa bakumbi tukutuku. Balobi en tout cas basepeli kitoko. Tata, mwa liloba na yo ndenge babuki la police. Toza wana bino elongo, bana mambo ya bandeko balandi ya biso mpo Grâce Télévision, toza na bino elongo. Mbote mama na ngai, mwa liloba ndenge bazobuka. Mbote chef. Mekana koloba liloba no ndenge bazobuka boye, epai na yo esali obe lolenge? Esali bien mpona embouteillage mpe banzela efungama, esali mpe kitoko vraiment. Merci vraiment, asepeli vraiment, kitoko kitoko. Bana membre, bandeko balandi ya biso podcast télévision, bomoni lolenge ete toza na bino ndenge esengeli. Mbote papa na ngai, mbote papa. Papa na ngai, lelo babuki bapolisier, babuki la police, conteneur ezalaki epai na yo, esali obe lolenge boni? Bon, police sinon tosepeli mpo tala kaka eza nzela mutuka, place ya koleka eza te, bapiéton nzela eza te, en plus terrasse eza te. Place ya terrasse yango batiaki conteneur yango, tosepeli ndenge balongoli mpo batia terrasse, mai ekotaka elekaka mbala moko ekoti boulevard eke mai ya Njili. Mais kokende wana, toyoki bakumbi tukutuku balobi ete basepeli makasi ndenge ete balongoli bango mpona bazonyokola bango. Bon, wana nga nayebi te, nga naza mopaya awa, naye koya, nayebi te so nini banyokolama, mais nayebi te, mais nayebi ke nzela oyo terrasse ezalaka te. Soki terrasse ezali, yango nde moto ekendaka na mai ntina mai ya Njili ekei, mais sikoyo terrasse eza te, mai ezovanda yango, moi libulu esalami wana, macadam ekufi. Ah. Merci beaucoup bana mwa papa, mwa liloba, mbote. Papa, tosepeli mpona opération osalemi oyo, topesi mokonzi ya mboka merci, merci mpo tozala bien. Mais mai ya avenue oyo ekitaka nde awa nde ecréaka libulu awa. Soki ezosenga caniveau ya monene elonga matankumu ti awa ya mbala moko ti na terrasse ya mai ya Njili, tosepeli makasi. Mais bandeko mosusu balobi, en tout cas la police ndenge ekei boye, bana bamoto baza ba Ah, non, bana moto baza à l'aise mpo te eleki makasi. Esika la police azotia la police, saleté ezalaka partout partout, tozo comprendre te. Mokonzi ya mboka azwa solution na mosala oyo. Na membre, bandeko balandi ya biso podcast télévision, toza na bino ensemble lolenge ete ndenge ete na kotondolaka bino masolo oyo etali ete kobuka, ndenge ete bana mboka, ndenge ete bazwaki mwa likanisi ete ya kobuka na malamu mingi. Yango ete toza na bino na ya biso podcast télévision elongo na Josue Mbungu. Mosala kitoko lolenge ete tozosalela bino na podcast télévision, ndenge mosala ezokendela. Napesi un grand merci mingi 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 ete na ye moko boss Roni Malundama, Jeking Malundama, Yaniki Malundama, na likanisi oyo tu bazwi ete ya kotalisa ete bana ya Congo balanda oyo ete baza na mikili ya banoko, mokili ya bapaya, bazwa ete likanisi ete ya kolanda ete makambo oyo eleka mwa malamu mingi. Napesi vraiment merci, merci, merci na bino nyonso. Tolanda lolenge ete bakosala mwa mosala na bango kitoko, nde tokozonga mpe na suka ya masolo na biso etambola mwa kitoko mingi. Matondo. Biso na biso, suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondima ekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, 'cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyembisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka, na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai, kende liboso, tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondima ekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, 'cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyembisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka, na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondima ekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, 'cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyembisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondima ekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, 'cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka, na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo. Don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? 'Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka, na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina na Merci bana mbambre, bandeko balandi ya chef Nzamba Nzamba. Lolenge ete bomonaki masolo, ndenge eleki, ndenge babuki, ndenge ete balongoli mabele ya bankoko, ndenge ete bakonzi ya mboka bali kopesa valeur na kati ya mabele ya bankoko. Bomoni ete totambolaki na ndeko Josue Mbungu, ndenge atalisi bino na nsima ya matalatala aza wana, ndenge atalisi bino awa toye place masini ezali kolala. Tokozonga be lundi mpona ete kobuka, mpona kocontinuer mosala oyo ndenge esengeli, ndenge bazali kobuka yango ete bomoni. Napesi un grand merci na boss Roni Malundama, Yaniki Malundama, Joking Malundama, bali wana. Nabosani te mama Rita, mama sociale ali wana. Napesi yo be mbote bisika ezwami yo na mboka ya bapaya. Napesi ete balandi mingi oyo te balandaka chef Nzamba Nzamba, oyo tu bozoluka moya koswana chef Nzamba Nzamba, bobenga ngai, bokozwa masolo kitoko ekoloka be malamu mingi. Bana membre ya bandeko balandi ya podcast télévision, manaka na biso ekomi awa be na suka. Totalisi bino ndenge ete babuki, nde bazocontinuer mosala mpona ete Kinshasa yango mpe ebonga ya solo, Kinshasa yango mpe epesa mwa makambo ya solo. Napesi bino longoni ya mingi. Partage, commente, toali be na posa na bino mwa baidée na bino, tokomema yango mpe kuna bisika ya bakonzi mpona nyonso mpe eleka bien. Napesi un grand merci na ye moko ministre Léon, mosala kitoko azosala, napesi ye longoni ya mingi. Merci bana mama, eza ekute be mbala nsima. Baba. Lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka, na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah.